Bonjour, bonsoir peuple de Dieu et pas Bozali Kolanda Bisso. Moi c'est le pasteur Malonga Victor de l'Assemblée Goshen et représentant légal des groupes d'intercession Babou Kibikeku. To meme libino et loko ya bien. Émission ya bien. Il y a pas prière à ma casse. Ba cinéma à ma casse. Émission Goshen. Sokotali na jeunesse 47. N'est pas été tiré comme à Goshen. Ambassade, terre à part. Comme même Moïse, Nathan a été Wayaki. Molili ekotaka jamais na Goshen. Yo, sokolandi émission. Molili jamais. Et okota nanda kunayo. Toujours pour nous faire éclairage na misala. Na vie na yo na makabunyo soli au salaka landa biso chaque dimanche na 18h20 aux a de cité landa biso na kombo na Yesu balandi ya MCR TV nyonso toye lisusu liboso ya ba écran na bino ba écran na biso kopesa bino mbote na kombo na Yesu toye biete boza ebele na liboso ba écran na bino pona kolanda biso kolanda surtout émission na bino Goshen topesi bino merci mingi bisika bozali bana nyonso a Goshen émission na bino Goshen yango yo boyaka na bengi bino nyonso tout docteur Rémi Ngoumé na bengi yo yaka suivre mission tonton René yako suivre mission ko émission à Goshen émission à Bana Nzambe émission obisika bozoka ba éclaircissement ba vérité en tout cas na pesi bino merci na ko banda te sans que na pesa mbote na koko ya koko nanga o ba bengaka mukuna évêque mokuna na pesi mbote na pesi mbote na koko nanga voici l'homme na pesi mbote na papa Charles pelisusu na papa nangai na pesi susu mbote papa nanga Victor Malunga na pesi mbote papa Victor mbote maman journaliste maman Stella amen. En tout cas, na pesi mbote to yeli susu liboso ya bana na Nzambe komemela bango eloko asika. En tout cas, mon papa sike yeli susu. Mais na ko leka na bongo te na pesi susu mbote na papa na biso chef wa protocole papa Trésor Kumbaza wana mon pandi na pesi merci mingi pour na ndenge zo sunga pe mosala ya Nzambe. En tout cas, papa to pesi yo maloba o se présenter nga linga ko se présenter yo moko. Pour vraiment bana nzambe bayeba o malamu mingi pour nga ta na lobono sa ba commentaire ebele mingi yo moko papa se présenter papa kombo nanga Malonga Victor nazali pasteur ya communauté Goshen nazali représentant ya Babou Kibikeku JBB groupe d'intercession Babou Kibikeku et puis ba kwesaka ba loi ba condamnation Kolonango ezali François Mutombo voici l'homme na Brazzaville représentant nango ezali papa Charles Mpoui awa na Pointe-Noire ndenga ite mutu nazali représentant ya Babuki Bikeko papa lobi awa na Pointe-Noire yende représentant kunande bango. Alors topesi susu papa merci na lolenge toyeli susu pe topesi merci na papa réalisateur na biso papa Sunda Mopila topesi merci mingi na lolenge zo réaliser émission kitoko mingi pour na biso topesi susu pe mbote na papa na biso DG Yemoko Ndunia topesi yo mbote mingi merci lolenge upesa biso opportunité oyo pour to partager que susu na peuple de Dieu papa mon peuple asikei
Oui, mon pépé Asika Eye. Na zo sengana no Nzambe na biso merci avant to banda na parole au pesingai. Ozali Nzambe okotika la Nzambe. Sala elongo na biso ne bandeli pe suka Nzambe. Tozo senga lisungi ya molimo mosantu et accompagner biso na nyonso tozo sala parce que za pona liloba na yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 J'espère que le peuple de Dieu sur botali 2 semaines tozala ki kolekate. Télé et zambongo. En tout cas, bozo sunga bisote po boko koyeba ba vérité o ezana sena mukili. Bozo mona vérité ezana sena mukili. Yesu Kristo atikela ki biso eloko moko. O Yesu atika ki ezalaki nini enseigner le. C'est-à-dire ba disciple ba kene basa nini ba enseigner bato. Amen. Amen. Likambo toza nango tozoloba awa eza likambo ya hôtel de la sorcellerie. Pourquoi to bandi likambo etali sorcellerie? Bien-aimé, bazo tangela ngai na yo Bible, temo tozolobela o to bandi sikoyo ezali hôtel de la sorcellerie. Etumbelo ya kindoki to ya bandoki. Bazo tangela biso à partir ya mukanda na Nzambe. Bazo tanga na mukanda ya 1 Jean à partir il y a 3e chapitre paragraphe 8. Deuxième paragraphe 1 Jean 3 8e verset paragraphe 2. Lecteur azotangela biso, maman azotangela biso, totangi 1 Jean le chapitre 3 au verset 8. Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Amen. La Bible nous dit, le Fils de Dieu apparut afin de détruire les œuvres du diable. Bazolo bake mwana na Nzambe ayaki pona ko bebisa misala nyonso ya kindoki. Amen. Amen. Ozolo kake balobi ke ayaki donc koya ya Yesu ayaki pona ko bebisa misala nyonso ya kindoki. Donc quelque ya Satan quelque part pona koloba nini na Bible mo santo ezo reconnaître que non Satan existe. Bien aimé, Satan azali coexister. Muto akosa yote. Satan yo sakada kadaye aza coexister. Pour oko comprendre que non Satan azali parce que na kati ya bazolo bela biso bato misatu. Bazolo ba Satan, bazolo ba biso fils de l'homme, Jésus-Christ et puis ya misatu na bombelio na kotaliso après. Nazolo banine tango bazolo balikambo ya Satan ayaki donc Bible ezolo bake ezo reconnaître que Satan existe. Et puis ezo ke nekoloba na biso so likambo ya nini ya Yesu ayaki pona ko bebisa misala ya nani ya Satan. Bazo tangela biso mukana na Nzambe na Apocalypse 12 verset 7. Pona ni tozolo bananu Apocalypse wana nazolinga nanu ke nataliso Satan nani. Et puis dans nataliso Yesu nani comme ça vous pouvez comprendre nini oyo to memeli bino po to kwa kolobela bino. Nazo bonde la yo frère. Pesa biso minute muke ko déplacer te. Parce que aux Africains et loko tozoloba ezali sungi pona kosunga yo. Bien aimé to suka kana likamba ba loi ba condamnation te mais monto il faut akwa komiyeba. Tant tozoloba likamba sorcellerie eza ne belé ya bato bazo tambola bazana kindoki na kati na bango me bazo yebate. Et puis tango mutaza na kindoki ye moko pe azawana azomi yebate mais na kati na mission o ngana kotalisa yo bien aimé okopesa Nzambe lokum okolukela ngo délivrance. Tangela biso Apocalypse 12 verset 7. Il y eut guerre dans le ciel. Balobi ke na likolo bitumba ebimaki. Michel et ses anges combattirent contre le démon. Michel na ba angelu na ye babundi. Et le dragon et ses anges combattirent. Na dragon pe asali nini abundaki. Amen. Amen. Ozo landa wana nde epai Satan zalaki. Satan azalaki o bazo benga ange de lumière. Azalaki na Nzambe mais comme que orgueil esalaki ye alukaki akokana na Nzambe aboto la place ya nini ya bonzambe. Nazolo babongo parce que yo muto tunaka sorcellerie eza nini euta wapi ebandaka wapi tango bitumbe salami Nzamba bengani Satan
na ba o nyoso ba kolite na ye ba ange na ye tangu satana komi awa na se eloko ya liboso comme azalaki kozala na nzambe parce que nzambe na biso atravaka toujours na organisation comme azalaki mwana azalaki pembeni na nzambe ye mpe abandi kosorganize eloko ya liboso abandaki kosorganize ezani ntango akiti awa alobi ke oyo eza sika na ngai il faut nasorganize mpo lobi kuna baya kobotola ngai te abandi kozwa bato mpona kosala nini koinisie bango banani abandaki nano na baangelo oyo autaki na bango likolo ntango babandi kotravaille na baangelo aye kotrouve abike non na kosuka kaka spiritualité il faut sikoyo na bandosala nini na banda korecrute bato babandi korecrute nde bao bazobenga bokiltiste bokiltiste ti bao nyonso ndenge ozoyoka tozoloba eza bao bautaka wapi baange oyo bautaka na satan nde bakitaki na se babandi kosala mosala na recrutement na bango nde abandi osani abandi koinitie mpo okoka kocomprendre mpe ke même ntango yesu ayaki eloko ya liboso ntango akomi na se abandi nani koluka bato azwaki 12 apôtre abandi kosala nini koinitie bango mpo ke liloba na nzambe esala nini ebanda kokende liboso eloko tozoloba awa bien-aimé eza eloko moko capital toexplikaki yango en tout cas na kosenga yo mpo awa ntango tozoloba likambo ya télévision eza likambo ya nini etali mbongo epuis ngonga na kati ya sorcellerie oyo tozolobela awa tozolobela likambo ya sorcellerie de conservation sorcellerie de conservation eza nini na kati ya sorcellerie toza na kindoki oyo babengi ya conservation et puis toza na kindoki oyo babengi ya nini ya destruction ya conservation eza nini yango eza kaka ke mpona kobatela mibeko ya nini ya famille na kati na famille bato bavandi basali na kati na kotime na bango kotime eza maloba oyo bato bazwi bavandi bayokani balobi ke non tokotambola boye tokosala boye nyonso wana base ezaka nini mpo batambola likolo na bato bakoka kogere vie ya bato bakoka kokondane bavie ya bato na kati ya sorcellerie de conservation eza na mingi bomonaka tala lokola motu akoki kozalaka babotami bajimo bamapasi na kati ya conservation eza na eloko moko esalamaka soki lipasa moko abali il faut mokolo oyo ya nuit de noce moninga na ye mpe mosusu wana lipasa bazala ensemble balala na ye mbetu moko donc bazwi mobali bati na katikati ye lipasa asali nini na ngambo lipasa mosusu na nini na ngambo balali bien aimé soki lipasa asali marke wana te vi na ye mpe kozala bien te okomonake kobote kozala mpe te mingi mpe basala marke wana en tout cas bamonaki ke etelemi eloko nini yango esalaki ke oyo aboyi kolala na moninga mais esali ke vie ya moninga mosusu esani ebeba eza na eloko moko oyo bango batia na coutume na bango oyo epesaka coutume na bango force c'est la sorcellerie biso toza baafricain sorcellerie oyo tozoloba oyo ezali ya biso parce que magie eza ya bamindele sorcellerie eza magie noire nalingi nataliso peuple de Dieu epai yo ozolanda peut-être ozomona ke vie na yo ebongaka te en tout cas na kati na émission oyo okose retrouver nazalaki koloba ke yesu ntango aye azwi mpe badisciple asali ainitie nalobi mpe ke satan mpe ntango ayaki déjà en avance azwaki baoyo aye baoyo aye wapi papa mama mpo bakoka kocomprendre be ntangela biso Jude 1 à partir ya 6e et 7e verset okoka kocomprendre ke satan aza nani azalaki wapi eloko nini elekaki papa nalingaki nameka un peu parce que ozonga moi mokesima avant que maman atangela biso olobi que toza na deux types ya sorcellerie c'est ça non sorcellerie de conservation na sorcellerie de destruction oui amen donc nalingaki juste un peu comme ça la moi recule wana pour que pour place wana ta muso oya yoki bien te ayeba que nous avons deux types de sorcellerie donc topesi maman maloba ya kotanga Jude le chapitre 1 au verset 6. Je veux vous rappeler, Jude le chapitre 1 au verset 6, pardon.
qu'il a réservé pour le jugement du grand jour, enchaînés éternellement par les ténèbres. Bazali enchaîné éternellement. Les anges qui n'ont pas gardé leur dignité, ange o ba garda dignité na bangote, mais qui ont abandonné leur propre demeure. Batika epai na bango bazalaka parce que epai ya ba angelo ezalaki wa na lola na likolo. Que Sodome et Gomorrhe et les villes voisines, qui se livrèrent comme eux à l'impudicité et à des vices contre nature. Est-ce que ceux qui mutumo akolanda na ngana talisa epai Satan auta ba abandonna leur demeure na bango ezalaki wapi ezalaki na likolo. Awa tant tozoloba likambo ya sorcellerie nini na bandi bien yo mutozolandanga très bien na lobeli likambo ya sorcellerie de destruction tokoki kobenga sorcellerie de conservation nde yango natalisi ba oyo esalamaka epai ya bamapasi balwa eza ebele oyo ezalaka na kati na famille basalaka nini batielaka bato okomona na ntango mosusu ke soki mwasi na mobali bavandi ndako moko oyo abimi ake kolia mwasi abimi akutani na mobali na akala soki akabeli mbongo soki azongi na ndako kozonga na ndako il faut soit mama akufi soki mama te papa ou bien mwana bazwi likama moko ya mbala moko force oyo ezosala ke moto akokufa potango mama asali moto azalaki te seke bato baza érigé na kati na coutume moko sikoyo coutume wana eza contrôlé par quoi par la sorcellerie nde yango wana ezalaka na kati ya mabota yango ti ndenge eza wana okokola okutana ntango mosusu mpe na kati na bafamille na kati na bafamille okoyokaka koko na biso atalisaka bamakambo koko na biso soki alobi no likambo kaka likambo ndenge ezali na kati ya wana bazobenga yango nini sorcellerie de conservation epuis yango epesamaka soki moto alinga kufa akopona moko na kati ya famille akamati asali nini apesi ye mama na likambo oyo tozokendeli oyo ebebisi vi ya bato lelo eza likambo ya nini sorcellerie de destruction ozoyoka ntango bazoloba likambo ya sorcellerie de destruction ntina nango eza kaka nini eza kaka mpona kodétruire yango eponaka esika te partout bokoki kokutana na moto aza na droit ya kodétruire vie na yo. Pourquoi? Parce que aza na force moko na kati na ye. Sorcellerie etalaka susu makila te, etalaka susu ndeko te, etalaka susu partout yango ndenge eza wana ekoki kosala mosala. Donc nazoloba ke yango ti ndenge mutu aza na sorcellerie eza lokola mutu moko aza na satana na yo na kati ya ndako. Soko oza na mwana no moko aza ndoki eza lokola osali nini oza na satana no yango ezali sorcellerie do ya sabotage eponaka te mosala nango eza kaka nini mpona kotikela bato ba mauvais sort. Or na kati ya sorcellerie oyo tozolobala ya destruction nde pai toza na mama na likambo eza na trois formes nango. Forme ya liboso ya sorcellerie nazoloba na ndeko vanda okwa koyoka ezali oyo babengi kombo sorcellerie du sang. Na kati ya sorcellerie du sang eza muntu akoki kozwa ngo ndenge nini. Muntu abotami na papa soit na mama na kati na bango moko aza wana asali nini aza na makila ya kindoki. Na kati ya makila ya kindoki nde ekosala ke yo mwana ozobotama directement ozobotama nango. Soki mama azalaki na kindoki te papa mutazaki na kindoki yo mwana directement oza na makila ya nini ya kindoki. Nde tobengi yango nini sorcellerie du sang. Peut-être kolobaki oh na ndenge nini bazotangela biso Hébreu 2 verset 14 pour okwa ko comprendre. Ainsi donc, puisque les enfants participent au sang et à la chair, po bana bazo participer na nzoto pe na makila ya ba papa na bango, il y a également participé lui-même. donc bazakaka eloko moko. Donc oyebisaka bato te ko mama na biso azalaki ndoki ya makasi soko zolo babongo comme ngai pe na yebi makambo na nzambe to mutu ayebi makambo na nzambe akoyebisa yo kabi ke non c'est que mwana opende ngazawa azana kindoki bien nango eza nini mutu azana kati na makila ya kindoki to azali ndoki o evani na kati na makila yango tinenge za wana ezali passif. Celui qui est passif c'est-à-dire
yango evandi na kati ya nzoto ya mutu mais yango ezali inactif, c'est-à-dire ebimaka pona okende koloka mutu te. Mutu aza na kati ya sorcellerie to abotami na kati na famille oyo bamema makila ya kindoki yeti ndenge aza wana azali na kati na kindoki oyo aza nango eza mpona kosala nini? Kobwakela mutu mauvaise sorte, eza mpe mpona kosala ke koyina mutu te. Yango mutu aza nango ezokondane kaka ye moko. Sorcellerie du sang. Omonaka na ntango suke bato bazotambola okomika na esika moko boye bozalaki 8 balekisi bato nyonso ekomika na tour na yo batelemisi yo. Papa telema lakisa sak lakisa boye bien aimé na ngai na kati ya musala bozovanda baninga bazosala nini? Bazomata et puis yo mutu ozolakisa bango musala mais yo ozosala nini? Ozotikala. Nde musala ya nini oyo tozolobela lelo ya sorcellerie du sang. Bien aimé, nazoye bisoke zongana na histoire kati ya famille na bino. Ata soko boy koyoka po yo linga koyeba mingi. Mais makambo na yo ezokende liboso te pona ni. Okoyi kozala na kati na commerce. Ozomona kaka ozo contourner dans le vide. Okosutuka bombongo commerce esili okotitina banyongwa bato. Mutu amarke wana amitala nanu bien. Ozo sala musala ozo sala ozo kwa kolela dango te. Avancement zate yo zali bloqué quelque part. Makamunyo seza ya kokangama. Est-ce que ozana makila wana te? Bible ezolobake mutu akolia na motoki na ye. Mais yo motoki ezobima, c'est-à-dire que maman Stella ezalokwa ezobima ka pour avantage ya passe ya bato mosusu yo salela ka bato. Na kati ya libala ezaka toujours lelo ba fingi lobi batongi. Est-ce que ozotata makilo yo botama nango te? Moi mon cœur koloba soki ezali maman Stella. En tout cas na lundi vraiment parce que bamate ya boye faut olanda avec attention yango omoninga papa nazolanda yo vraiment na bokebi mingi papa olobi bien sorcellerie du sang. En tout cas na kamwe parce que depuis na bota mambali boso na yoka sorcellerie du sang na nebika ke sorcellerie zakaka bana ndenge to okozwa ngo muta transmettre ba peso sorcellerie na kimokolo ube na bomwana mais ekomi ya makila yango no moni papa. En tout cas mate ya boye bana gauchen peuple de Dieu en tout cas faut boyo ka mate ya boye ezo sunga vraiment parce que même ngamo awa na komi ko se retrouver na ka mona na yoka makamba boité balo bana sorcellerie du sang que ceux qui ba parents ba botama na bazana sorcellerie ngape nazo botama direct nazo hérité makila wana ya bondoki. Maman Stella peut-être tant yo zo lo bana ya zo comprendre te muto azana sorcellerie du sang ezana 4 rôles oyo jouaka na kati ya vie ya mutu. 4 rôles oyo ezo jouer na kati ya vie ya nani ya mutu. Eloko ya liboso 1 yo mutu zo landa biso n'attaque pas l'extérieur. Yango etakaka mutu na libanda te. Elokaka te mutu apumbwaka te. Asala kane pe loko moko te ke po aboma mutu to asala nini. Mais sauf que makila na ye ndenge eza wana eza makila ya nini ya kindoki. Ya mibale yango ndenge eza wana ezo condamner ka mutu ye moko. Ezo condamner ye. Ezo détruire vie na ye. Elingi avancement na ye te. Ezaka ke po mutu kwa koza na retard. Ya misato ezo faciliter mutu po ba kwa koloka ye. C'est-à-dire azana makila moko mutu so atala eza ko identifier bi o azana makila na biso. Donc ba ko loka yo facilement, ba ko bamba yo maladi moko facilement et puis ekosimba yo pourquoi? Parce que oza déjà na semence o eza nini ya makila na makila ya kindoki. Mais moyen obima ezate po okwa ko bima eza su na service muso ba kosala po basala nini ba bimisa yo. Mutu jamais akoyi kozala kazu kindoki soki azalaki na semence ya makila te ya kindoki na makila na ete. Et puis 4e nango musala nango eza nini yango eza sikoke po okwa kozwa ba kwa kopesa yo
kindoki facilement. Nde eloko tozobenga nini sorcellerie du sang. En tout cas peuple de Dieu bozoyoka makambo nga ezo sanga nzoto ba frisson ezo salanga ta on zoyoka makambo papa zo loba oyo ezo bimisanga ba chair de poule. Donc sorcellerie du sang. Ah nga moko pe na italien na ebite soki yo ndeko ozo landa biso ozo yoka pe ozo comprendre. Nga ta papa zo loba nazo yoka vraiment no bona bokebi pour que nga pe na meka ko meka na ko réfléchir ko yeba réel mo ba source ba nani koto na uta pour na yeba pe soki sorcellerie on eza na kati ya makila na ngai ndeko mitala ndenge papa zo loba ba critère papa zo pesa ya kolaksa moto o yazana sorcellerie du sang pour na emeka ko révolter yo o luka délivrance. En tout cas papa loba susu na biso meka un peu ko éclaircir susu bananza en tout cas et yo salanga ba chat de poule même papa sorcellerie du sang papa donc ils ont exposé pe moto ndongo zo loba que exposer moto azala azwa kindoki facilement nde omoni mama ba oyo kalake makila nanga eza makila libata. Oh, est-ce que nzamba sala muda makila libata? Bien mais muto azana na nini na sorcellerie du sang. Makamone ne se comme à kilo. Nyoso ko iko sala ezaka kilo. Baninga baza ko avancer yazo zo makasi. Na commerce eloko mon côté. Sorcellerie du sang epesaka vie ya mutu retard. Mutu azo saka ba maladie ya sunga kabato me bato basunga kayete mutu wana ifo sala nini zonga na frère o mata na zolo banobo na ebike bino wenga boye ba mingi mais nazo talisa yoke na hébreu zolo bake bana bazo participer na nzoto pe na makila ya ba parents na bango o moni soko tali mama na bino osana partie moko ya nzoto ya mama na bino yoza na nzoto papa na bino poza na partie na ye. D'ailleurs, yo mo wuto lo bak e biso na famille na biso soko tali biso kabo okobosa na biso te toza na bilembo donc so mutatali ka ye koyeba comme na nzoto zo lakisama pe na nini na makila pe sala nini ilakisama bato baza na kata sorcellerie du sang bien aimé za passe mingi akenda kaliboso te vie na ye za retardé et puis pas yazo vanda azo bima kaka lokola soki likambo moko ya mabe bimi muto ba ko tia musapeza ka ye ke ye kaka no mutasa likambo na me ya bato aza na ye nosa eloko ebungi na musala kaka ye ya ye zaka nini e kwa kosala nini e détruire vie na ye ya mibale tozo lekana oyo tozo benga sorcellerie inconscient. En tout cas na yebisaki bino ke awa ndenge tozalaka awa ezalaka likambo ngonga nanu kutu na quantité na moi déjà minute na biso ese en tout cas na profiter ata parce que d'abord basungi biso poto banda émission oyo mama Raissa Kambala nzamba lola amonisa malikolo na yo amonisa na famille na yo mama Virginie Bilondo et pas Jonathan Kambala famille Kambala nyos nzamba lola pambola bino nazo continuer na bao basungi biso papa na biso commissaire central Landry Edimo. En tout cas tika nzambe abundela yo bitumba nyonso ndenge moko epa ya mama Liliane et papa Okila vraiment nzambe akwa kopambola bino papa Dunia na ebini na koyekolo bapona yo te zamba lola amimonisa na nzela na yo engambe Roger mécanicien a na kati ya Pointe Nord deux fois te nzamba lola amonisama mobali ya batu ya mama Jili nzambe na biso a pambola yo papa na biso directeur Mobeko Kitoko yaya Jean Michel nzamba lola amonisama na vie na yo nazo profiter pour na kopesa bana nyonso ya ensemble Goshen vraiment service auto bandi sikoyo to bandi déjà lelo toza na nuit de prière destruction ya nini ya makila tozo banda ngo kaka lelo makila na yo fait comme apete soki makila na yo ezaka kake ezo peser eloko nyonso kosala ekosimba te soki makila na yo ezo peser eloko
nyonso kosala ekosimba te yango ndenge papa alobi tozobanda ngo kaka lelo destruction ya ba hôtel ya sorcellerie ezobanda kaka lelo papa ezobanda pesa biso adresse parce que bato mosusu balobi ke bango mosusu toyebi te adresse ya église côté église ensemble na biso ezali ensemble Goshen soki oza na grand marché ozo mata okoma na songolo na El Maestro opusani mwa muke pilone moko eza wana okomona bati pancarte bakomi JBB groupe d'intercession babuki bikeko place wana kaso okiti okomona maison moko en étage peinte à jaune tozali derrière chambre froide ya songolo. Papa, ce qui peut couper sa contact, sous bien que Ezali affiché na bas écran na biso, mais au rappeler sous ce peuple de Dieu pour que bas zwango malamu malamu. Normalement, totika kaba tout temps pour na poser ma question, mais les lots comme Ezali qui introduction et émission, ndé on totiki tenter, mais profiter na MCR TV lobby, lobby lundi de 5h30, tozali place wana. En tout cas, tu peux expliquer ce beaucoup na lobby, tu peux expliquer sorcellerie du sang, tu peux expliquer les sous sorcellerie inconsciente et puis na sorcellerie consciente. Tu peux expliquer ce que pas yo kozala, au quoi koye bake parmi nous aller. Tozab africain, makilo tozanango, eza makile ya nini, ya kindoki. Ndozo mona africain, il faut alukano nous délivrance anini ya makila na ye. Africain faut le cas délivrance ya makila na yo. Je crois que papa ndenga lobby service ezo bandalo na poko na ensemble Goshen kuna peuple de Dieu nyonso o bozo landa biso o bozo yoka biso boya kapona ko luka délivrance na bino. En tout cas émission na biso ezali suivi dimanche na 18h à partir à 18h20 per rediffusion nango ezali mercredi à partir ya 21h. O nyonso balandi biso teta moso bako rattraper mercredi na 21h. Papa pona kosukisa tokoloba na peuple de Dieu message au cause de nango pour na peuple de Dieu ou encore il y a encore quelque chose à dire. En tout cas beaucoup sana ensemble Goshen vraiment na ebini na koyi koloba te tozali wana na ensemble Goshen chaque jour prière na biso ezali kozo banda à partir il y a 17h30 ti 19h30 oyo tozo banda ya délivrance ya likamba sorcellerie ezo banda partir nini ya 0h numéro nanga ya téléphone bokoyi ko benga après prière j'espère eza na téléphone na nini na liban na ba ya écran wana 05 533 35 88 06 687 67 09. Papa apesi numéro yango wana eza affiché na ba ya écran na biso. Papa zo lebela biso na thème na biso toujours poursuivre ya sorcellerie de conservation to komina côté ya makila. Papa na ngana poser question moko. Question na ngezali que ndeko mokatinde alobi nanga maman journaliste poser lenga question oyo ya wanga pe nazo poser pona loba alobi que boye soki siko moto abotami famille na ye baza na sorcellerie papa na ye par exemple azaki sorcier maman na ye azaki sorcière te et que ye ayi ko botama na kati ya libota wana sikoyo abotami na kati ya libota oya papa sorcier maman azali sorcière te est-ce que directement ye ayi ko azana sorcellerie wana na kati ya makila na ye pe azana ngo na kati ya makila na ye sorcellerie wana ou bien par exemple soki ayambi Yesu soki déjà ça comme na Yesu ndenge balobi que bamuso balobi que si quelqu'un est en Christ il est devenu une nouvelle créature. Ce qui a yambi Yesu, est-ce que sorcellerie wana exact toujours na kati makila na ye ou comment? Merci maman nangai. Soki ozotanga na kati ya Bible, bazo yebisa biso likambo ya nani ya Rebecca. Rebecca azalaki na deux pays na kati na ye. Balobi ke na kati ya deux pays moko alingaka dominer muninga. Ozomona ke tant Esawu azolinga bima, Jacob azosala nini? Azobenda ye. Et l'autre c'est qui Rebecca passe la salle pour que ne kotuna nini yango ezo salama na nzoto nangai parce que passion allait komona
alors ben que ceux qui aiment ils n'auront pas si beau il fallait na vendre nangai na botate mais à partir il y a pas si wana nazoli ngana lobake yope à partir il y a pas si oyo et ça na mutazo kamatazo que ne kopé sa dim azo pesa oula kende liboso momuna azo zonga sima et ça likambo yani il y a deux semences semence anini o ya botami na makila na ndenga ye ko sa nini ayambi Yesu et comme ce que le cause na biloko mi balé na kati na yo nzambe na lola avanda ki na satan tanga moni ke satan telemi et loko aliboso nzamba sa ke nini alongoli satan na likolo nzamba tikali ye moko. Ceux qui d'accord répondre c'est que il faut ayaka pe ko luka délivrance. Il faut aluka parce que soka lukite azana passe passe ezani azana deux semences dans katina ye or que ba servira ka 2 mètres té il faut mutaza na semence moko il faut aluka dans délivrance yanine ya makila na ye Jésus Christ akota mobimba ya kindoke sanine mama elongwaka pamba te eza na musala oyo ekoki kosengela bato frère moko azoyebisanga papa biso pa tozalaki babi ke Yesu Kristo asalaki nini agenelaki biso mais badisciple bazotuna Yesu babi ke maladi ya boye ekoki kolongwa na ndenge nini azoyeba na jeûne et prière tala ntango ozolandanga soki oza na besoin ya vie na yo yaka tokosambela yebaka ngo déjà bien okogene po epa na biso ezalaka jeûne et prière makambo ya zwa kamata yamba epa na biso tozalaka nango te yo ozana ba problème na yo nga pe nazana ba problème na nga na kopesa requête yo ozosambela ngai pe nazosala nini nazosambela sambela papa balobi mafuta l'huile ibiloko wapi biloko pamba kobeta kutu lisolo nango te po ekobima na kati ya oyo tozokenda sorcellerie Yesu atikela biso ka kombo na ye na kombo na Yesu maladi osa papa olandi ba témoignage te tango zoyawa nozoka ba témoignage te na kati église chaque dimanche tozalaka na 12 ou 15 témoignages au bato bazosani bazopesa bato bazoya lokola yo yaka nanu omona nanu ke nzamba babuki bikeko nzambe ya François Mutombo nzambe oyo abenga ngai akomitalisa na kati na vie na yo souci ezanini yaya oleli pe mingi tala oleli petro vraiment na nine bisoka ke ekomi ngonga na yo amen papa lobi ekomi ngonga ngape ekomi ngonga na ngaponga pe naza na posa délivrance po papa makama lobi oyo sorcellerie du sang ngape nazo tala bien na simananga ta mususu ngape ezakuna donc na kati l'école maman Stella toza na liste toza 20 ou bien 30 batuno so basali examen comment na bango esani ebimi yange ebimi te nini o asala ki examen te nasalaki examen te na ndenge nini ote papier na yo esanini ezomonana te ezosalisa mutu kaka mutu aza na musala okolakisa bato misala bato wana bazoya bazosani bazosote yo baokele liboso yo ozotikalaka mama mutu akosote tala nano makila na yo bien tala nano makila no bien yo na classe obandela kaka il faut 2 fois 3 fois donc yo oza na condamnation à partir na makila nazo senga yo hey papa yaka na assemblée gauchenne à partir à 0h à 3h tozo keneka pona likamwa nini ya makila et puis lobby lundi semaine momba tozo kende yaka po télévision eza ngonga bo bazana bazo bénéficier na makambo ebele yaka nanu yaka tika biloko anini ya sentiment nazo ke no sambela nazo mona eloko moko te na vandika Yesu ye moko akosunga yozo milobela Yesu akosunga nena ebisi obongo Yesu azo bala biso ke bo bakoya pai na ngai ba ozonga maboko pamba te ozosunga Yesu na nini wa akosunga nani aussi longtemps que namu ozana makila wana Yesu abataza na problème te il faut makila wana ekende nanu il faut makila wana ekende nanu en tout cas ndenge papa lobi bana na nzambe peuple de Dieu to yakana Goshen na église Goshen ndekuna makamunyo surtout ezali en tout cas to pesi bino merci mingi ndenge bozaki belé akolanda émission na biso Goshen yaya ezana batu mosusu bazana maladie ya nini o sida wapi sorcellerie du sang babwakeli oyo ya kobwakela mwasi mobimba vandi na kaka kobota ezate maladi et puis bakena hôpital batali boy baza normal mais bazokoka kobota te nini ezali kama makila ba maladi ebele ba hernie
likamba makila mutu soka aza na sorcellerie yaki aza na nini na makila ya kendoki bakoki koloka ye facilement tika nzambe apambola liloba na ye. Amen. Nzambe apambola liloba na ye na pesi mbote pe na bana nyonso équipe nyonso ya ba protocole ya Goshen na pesi mbote na Elodie na Marie na Naomi na frère na biso Junior na sœur na biso Rebecca na pesi mbote na bana nyonso tu ya Goshen. Nazo pesa pe mbote na ba serviteur de Dieu. Papa Chilobo mobile mama na Sidonie. Nazo pesa pa ya papa Jérémy, papa ya bato ya Diane Kambala. Nazo bosa na te mama Fatou, mama Lili Okila. Vraiment remerciement nanga mingi koleka epa ya papa Landry Edmond Ouazali commissaire central ya Pointe-Noire. Zambe oya babuki bikeko alongisa yo lisusu. Amen. Zamba babuki bikoko alongisa yo na pesi pe mbote na bana groupe biotech bisika oyo bazali ko sauver peuple mobimba. En tout cas, merci beaucoup. Le lenge toyebe tobozaki bela kolanda émission na biso pe lisusu bolanda biso lobby na radio na 5h à partir ya 5h30 tokozala wana pona koyeba susu koloba malamu papa koyeba susu ko développer ko décortiquer malamu sur la hôtel ya sorcellerie. Vraiment te pesi bino merci mingi, te pesi merci na papa réalisateur na biso Sunda Mopila, rediffusion na biso ezali chaque mercredi na 21h. En tout cas mbote mingi na pesi bino mbote tokutani mbala ekoya. Yahweh, naye kogumba mela